Ya Ibn Muljim, pona kobala mwasi ozokanisa nini? Tisikoyo nanu nakanisi yango te. Ya solo okanisa yango te. Tisikoyo nanu okanisi yango te. Te. Obien Nzambe, obien mwasi. Okanisa nyonso mibale na tamoko eza impossible. Oza impuissant. Elo na yo etelema te. Ten ata mokolo moko te ya solo nga navanda na nga boye tan molai. Kasi yango oza kaka yo moko ozobanga kobala. Kobanga te batu basilisa yango bazali. Nga nayebi mwasi moko na kombo Kutum asalisaka ba impuissant mibali oyo eloko na bango etelema te. Lokola aza mwasi na boyi. Talanga kutu na basi mibale. Soko moni basi yango osepela fort. Tala ba prophète kutu bazalaki na basi bele oyebi te. Olingi te maladi na yo wana esila. Maladi na nga ya impuissance kaka na pesi Nzambe. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا Etali yo okobonga lisusu te. Awa eza bien te, batu bayaka mingi. Kasi tozokende epai ya mwasi moko ya tribi ya Teimon afandi na ville ya Kufa. Azali mwana ya défunt Kutum. Kutum oyo azalaki martyr mutu malamu. Kutum. Oui, ya solo esi na yoka kombo wana. Ibn Muljim, lata elamba tokende noki. Napesi confiance na Nzambe tokende na mwana mwasi yango. Kobanga te toke. Toyeli guerre te ndeko na ngai ya mwasi. Solo tala kaka ndako ya mwasi. Ye kombo na ye Ibn Muljim Muradi. Okota na ndako. Kota na ndako, kota. Ozobanga nini? Awa nomo ahama azate. Nini kala boye Muradi? Kiyuma ozobanga mwasi. Akei na epe. Ozobanga nini? Awa nomo ahama azate. Nini kala boye Muradi? Kiyuma ozobanga mwasi. Moyo kiboyuma we nini?
ozobanga kolinga mwasi akobebisa kope na yo te ya kitoko aza mwasi ya kitoko. Kutum na aza mobali ya yuma me okozwa ye kaka. Ozopanga mwasi alati tchador ebongo soki alati tchador te. Ngai nasalaki deja losambo na ngai ya butu. Pas de problème, ata osalaka losambo ya butu. Mai yango nasaleli natie khulami na kati mela ozwa makasi. Yapni muntim, ozokima nini? Oyoki sango ya pasi ya kufa te. Basi ya vile ya kufa, toza somo na nyonso, ata pe na makambo ya Nzambe. Me, yeba yo okozala mowumbu na ngai, me mowumbu ya Nzambe te. Na séduire yo nani epe wana ekokata mutu moko mutu na Lailatul Qadr.